Bonjour à tous et bonjour à tout le monde. Bienvenue dans votre émission à cœur ouvert avec Maman Denise. Bonjour Maman Denise. Bonjour papa. Alors un grand plaisir de nous retrouver encore pour notre émission à cœur ouvert. Donc c'est dimanche 18 mars 2018. Donc je pense qu'aujourd'hui ça ne sera pas la présentation comme la dernière fois. Non. Ça sera une émission complète. Amen. Voilà. Et donc, nous, avec le téléspectateur qui nous regarde, nous voulons connaître le titre de l'émission d'aujourd'hui. À quoi avez-vous pensé? Bonjour à tous les téléspectateurs et les téléspectatrices. Vous nous avez beaucoup appelés, vous nous avez laissé les thèmes à débattre aujourd'hui, c'est les dialogues dans la famille. Je tiens d'abord à vous remercier pour notre première qui a eu beaucoup de succès. Toutes les mamans sont branchées pour pouvoir entendre les émissions. On décolle aujourd'hui avec les thèmes que vous nous avez proposés, les dialogues dans la famille. Les dialogues dans la famille, alors de quoi on va concrètement parler, puisque les dialogues dans la famille, est-ce que ça va être un dialogue entre enfants, parents, ça va être un dialogue parents, voilà, belle-sœur, beau-frère, belle-maman, puisqu'on sait très bien qu'à ce niveau-là, il se pose aussi beaucoup de problèmes. Mais sur quoi on va axer notre émission d'aujourd'hui? Notre émission d'aujourd'hui sera axée sur les dialogues entre les parents et surtout les dialogues entre les enfants et les parents. Et pourquoi pas, nous sommes des Africains, nous allons un peu essayer d'élargir les dialogues autour de nous. Parce que nous tous, nous avons besoin d'un dialogue pour pouvoir communiquer, pour pouvoir connaître les autres. Alors, puisque vous avez parlé africain, donc je tiens à vous signaler que cette émission va être en alternance entre le français et le lingala, justement, puisque au jour d'aujourd'hui, la plupart des gens qui nous écrivent pour l'instant, c'est des gens d'origine congolaise. Donc, vous allez nous excuser, puisqu'on va plus parler en lingala. Et puis, par moment, on peut virer en français, pourquoi pas? Ouais, donc pas. Voilà, bandeko balandi mbote na bino et pas bino bosangani na otango pour Olanda émission à cœur ouvert avec Maman Denise. Donc lelo to sangani awa pour na émission ya mbala liboso pour na kolobe bino na tina il y a dialogue dans kati ya foyer puisque tu as très bien que dialogue et kaboli famille ezala papa na maman ezala bana na ba parents ezala belle famille na ba marié donc dialogue soki ezate na anti famille wana suka nango eza kokabwana mais maman eloko nini et senga ki na yoki otoloba en introduction que puisque émission no eza plus basé sur thème oyo ti pas bandimi et pas bandeko et donc le roi eza bandeko batindeli yo thème pour nous développer avec sagesse non il y a expérience yo za na ona kata libala ou apporter bango un petit plus na o bango ba yebakité alors dialogue et l'obine na kata problème les autres se poser na kata dialogue problème les autres se poser na kata ba famille ndenge ba sengi na bandini pardon na ba ndeko ba bengi biso lisolo à la base ezelo ko moko bongisaka lisolo ezeloko boko esangisaka lisolo pe ezeloko moko ekendisaka batu liboso tomoni na kati ya ba famille ndengi bana baza ko se plaindre que baza na dialogue na ba parents na bango te yango ezo sala peut-être que bana na biso baza bloqué na évolution na bango puisque biso tozo ko skende ko solola na bango pété yango na bana ba bengaki ba tata pe ba bengi ba mama pe ba bengi balobi to mekana ko solola likambo ya dialogue na kati ya mabota. Alors dialogue na kati ya mabota problème se poser concrètement ngana yeba dialogue nana zo funda mninga que asola raté voilà bana bazo funda biso to solo la raté to sala na bango na bosolo bana balobi ba parents na biso baza très éloigné na biso yango ezo bloquer biso bango ba wana les conséquences ba kayu na mboko yo wana tozo bela pona biso bato na poto donc c'est-à-dire que papa bimi 4 heures maman bimi 8 heures ba okuta na kana 21 heures ba les vite fait ensemble temps suba na baso lali et yango ne temps c'est ça là que alors comment il faut s'organiser vraiment pour na dialogue ça na kata libota na kanisa pona ko s'organiser poto kotisa dialogue na kati ya mabota biso ba parents to sala moins effort to banda ko se rapprocher pe na bana na biso soki mwana zo loba ezate ka po yoza moboti esengeli pe ko yoka bana pona kati ya ko yoka pe mwana okoki pe ko permettre mwana na yo akende liboso pona kati ya ko yoka pe mwana okoki pe ko aider mwana na kati ya difficulté songolo oyo azali ko traverser et ça la po soki biso ba boti tozo ko kende pembeni ya bana te ba ko luka bato libanda pona bakoka ko se confier
mpe na bango des fois tomonaka soko osali mwa contrôle okoya kotala ke bana wana bakenda kozwa baconseil pa bacopain bacopine alors que copain copine aza na intérêt na kati wana donc eza dialogue malunga te c'est pas un dialogue franc donc alors mais nauti ko signaler le moko o ngana moni keza ya mutuya puisque tant sous c'est pas faute à parents puisque bazana ndakuté musala à gauche à droite muso basala misala mbali misatu pour vraiment ba ko kolisa bango bana o bango se plaindre lelo mais comment s'organiser vraiment pour nos parents bazwa temps ya ko solana bana to lukaka temps biso ba parents même bon na poto comme moi difficile ba parents baliaka ensemble au moni na tango biso tokola ki tozalaki na midi biso no sotozeli po tokolie longo mais vi ba difficulté ba emploi du temps na biso des fois to mona na kaka boye à la rapide to luka temps to mettre en place pour na to banda ko solo la pena bana to zala pe ko kende au sein ya bana to meka pe ko kende ko luka bango to luka pe bango to tia en place ça dépend ya ba famille hein mutu na mutaza na organisation ya famille na ye atala eloko ni na koyo ko tia en place pour permettre ye akotisa dialogue oyo eza ko kangama na oyo eza ko bendama na kati ya libota na ye donc ngolo ba que donc eza tokondi masiko que eza faute à parents puisque bande bazo ko s'organiser te pour bazala toujours ensemble na bana bon pour na repesa ba conseil na koyo ko ba faute vraiment ya parents c'est 50-50 hein na sens nini bana na biso pe bakoma bana ba chambre biso sotoza ba parents komona mwana kangami na chambre na TV na ye na portable na ye azaka ka ko solola na kata chambre yo pe parent na salon etikala kaka ya yo moko sikoyo photo luka salon wana ezala salon ya famille ndenge ezalaki kala po soki mwana azofanda kaka na kata chambre azosolola kaka na portable otiki mwana kaka azofanda na kata chambre azotala ba TV na ye omoni ke ezali lisolo ekobota te esengeli sikoyo koluka moya koyokana koluka kotia un peu en place solidifier dialogue ekota na kati na biso to benda bana na biso pe pa na biso mais na moya lelo biso pona biso atwa na poto na ainsi peut-être mentalité zandemo yozo pesa exemple ndenge yo koleli bon lelo toza un environnement moko o esengi que influence eza makasi influence à libanda je veux dire parce que tant yo koyebise que non biso tant tokola na 1972 moi na botamakite et puis beaucoup l'environnement mon côté on dit même que conseil année repassé tous les ensemble alors que moi n'attends soit à l'université à ça na cours naé mais au monité que voilà qu'est-ce qu'il faut faire réellement pour na bana vraiment babanda ko yoka ba conseil ya ba nani ya ba parents les solo moteko poussa biso to meka ko faire comprendre bango ko lakisa bango malamu na mabe ya kozanga lisolo kozanga lisolo wana soki ezali entre parents na bana te et ko séparer biso na bango kozanga lisolo ata yo moko na kopesa exemple soki papa na mama bafanda na ndako basolo la kate ozomona ke couple na bango et ko échouer parce que dialogue est très capital pour l'éducation ya bana dialogue est très capital pour l'avancement ya être humain même na musala so oza na collègue bosolo la kana yete vous ne pouvez pas avancer donc to meka koluka to restaurer ba valeur oyo biso tozo perdre to ko s'adapter na mode apototé il faut plutôt s'adapter na ba valeur oyo biso moko toza nango oyo ko permettre biso plutôt impliquer bana wana po lo biso ki bango pe bakomi ba boti bazongi sape ba valeur wana et ko aider bango pour la vie. Alors na katia dialogue li solo ni vraiment parents ko beta na mwana comment tu as passé ta journée, comment qu'est-ce qui s'est passé à l'école. Ce qui moi na salaka autour ta journée, c'est des petites choses qui attirent les enfants vers nous. Alors ta journée ça a été à rolobela yo et bandel so ki dialogue ezalaki te muke. Alors au boni lelo na moni yo na sali biloko akolia oye kolia te. Ozo ko pousser mwana aya vers yo. Soki biloko amike ozo tiango ezalo kola ba mungwa ozo tia na kati ya biloko. So ba tielo biloko ezanga mungo kolia ngote. Mais soki ba pesi yo biloko eza salé, okomona mwana ko benda ye. Faut chercher des petites choses, de rien du tout qui attirent les enfants vers nous. Ne cherchons pas à être kosala ba biloko moko grandiose, mais to banda ba biloko amike. Soki mwana no asala ka foot
ozo s'intéresser est-ce que match ekendaki bien bobetaki entraîneur na bino ayaki est-ce que mwana na yo abetaka na yebite moi akendaka apasalaka sport par exemple okotuna ye sport na yo eza na l'air nini akoyebiso c'est à 19h est-ce que ça y était sport ozomona akomona ke papa na maman bazo s'intéresser na activité on azo sala et ko rapprocher bino na bana soki pe boza libota moko ba bondelaka bo instaurer système à prier na katanda kon na bino pe na bana na bino et ça fait un moment ya convivialité oyo zo permettre pour o inculquer pe mwana na yo liloba na nzambe parce que liloba na nzambe za base oyo zo construire biso pour na totele mamalam na kati ya vie. Moi je pense que to écarta ki bana na biso depuis très longtemps ce que to zu appelle la bana c'est un mal-être oyo za pe corriger ba parents. Actuellement, parents ont écouté na canapé, azota la TV na ye. Okokuta mwana na chambre, azana ba écouteur. Mais communication sur les katani, c'est mort. Ah bah, le problème c'est que communication na moi lelo bino ba parents, biso ba parents africains toyebi ebele. Toyebi ebele na ndenge nini, c'est-à-dire que toyebi makambu oyo ba perception na ba parents na biso ndenge otolo bango, mais le problème c'est que na moi lelo on a du mal à passer l'information dans la génération surtout en apoto. Alors, ndenge yo ozomona likambu. Alors, on va parler des choses concrètes. Ozomona pour un problème à sexe. Pour un sexe aujourd'hui c'est un sujet tabou. Alors, un sujet tabou, comment yo ko conseiller moi avant que ne libala alors que yo so considéré sujet comme tabou. Les longs na garanti que bana mingi o ba kenda bazonga c'est simplement puisque ils n'ont pas été assez conseillé. Alors, est-ce que, sexuellement parlant, il y a tabou pour nous? Non, parce que tu as maman, surtout je parle de maman en tant que moi-même, je suis maman. Je pense que l'éducation, il y a pudeur. L'Afrique, tu as une éducation de mon côté. Il faut que et puis ils ont continué. Ils ont continué. Ils ont continué puisque tu as fait cacao. Tu as vieilli. Et sengeli sikoyo ko franchir tabouana. Et sengeli ko éduquer moi na yo à arriver à un certain âge. Tu as ko se masser. Tu n'as kenelelo parce que émission na biso za pona ko aider. Et sengeli ko affronter ba tabou ba lo barate. So za na moi si. Au moins moi ça comme kola. Okomi ko tia ba alerte. Olobine maman, okokisi 18 ans, 16 ans, 16 ans, ça l'attention. Okoyebana, okokutana na mutu. Copain, soki yo moko na kati na yo, oza ko lakisa mwana na yo nzela, tabu ekozala te pour le bane makambo ba sexe. Soko oza pe na mwana mobali, omoni ya komi copine, copain, testo, de cœur, ne te gêne pas, il faut pas mettre les gants, cherche des mots oyo kotinda yo bokota na masolo wana. Bandeko nakanti bozo landa biso na au sujet tozo aborder lelo na maman Denise nakanti bozala ebele pona okomela biso pona ko intervenir na sujet oyo par rapport ya ba problème oyo se poser na kati ya ba famille na bino entre ba parents na bana nakanti que na chaque famille ba problème est particulier ba problème est kokanité na oya yo mtozo landa biso ezali ndenge msusu na oya famille voisine. Donc je pense que ekozala très bien to banda ko échanger ba masolo de manière à ce que et débat msusu o bazolanda biso ba yeba ndenge nini yo zaki na kati ya problème songolo obimi na kati ya problème wana o trouver solution na banzi maman Denise oko expliquer biso na ransi to kozala mulai mingite mais oko expliquer biso à peu près comment parents oyo bana tamsu basa bima libanda puisque amoni que ba parents baza très puisque bana msupe ba comme ba rebelle babi mais de toute façon chez moi on s'occupe pas de moi donc autant que j'aille voir chez les amis que j'aille rester chez mes copines et puis voilà. Alors na moi na ndengwana ozana du mal à convaincre puisque déjà au casa il y a eu une cassure entre parents et enfants. Et pour comprendre que moi, que non, les lois ont changé, il y a comme approche, et vous allez pas. Démarche, nous, vous allez démarche, les ali mingi, mi balé.
okoluka kaka kopusa na pembe na mwana na yo balobaka na biso ke mwana soka tumbi ndako babwaka ke na kati ya ndako te okobenda mwana na yo okoloba na ye yebisanga nano eloko nini ezosala pasi eloko nini esali ke okende libanda eloko nini omonaki na kati ya ndako oyo ezalaki koconvenir yo te mpona tokóma na niveau tokomi okoyoka biso baparent baafricain toza vraiment na défaut moko bolimbisanga bandeko bozwa mabe te toza na ekuti te ya bana. Moi, un enfant n'a pas un mot à dire. Un enfant a un ressenti. Un enfant aussi a ce qu'il pense. Topé sa bana na biso temps koyoka mwana. Okoyoka ka mwana lobi yobani non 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 non. Ou bien mwana lobi moi je suis le père, moi je suis la mère. Ça nous donne pas le droit ya ko casser mwana. Yoka mwana na yo la kisa ye mabe na malamu et en plus lokola tozo kenelelo na ndenga ba na lingala la kisa mwana penzela nzambe. Nzela nzambe ya kokende na église kaka ata afanda chauffer baba ba testo olakisa ye ke soka kotisi nzambe na kati ya vie na ye bolingo yo nzamba azosenga enfant obéissez à vos parents et sungaka tala lelo to père de bana na biso ebele bazobotaka avant bazokimaka ndaku baza ko enceinte bango bazotika ba classe peut-être eza ba erreur biso to salaki parce que to conseiller ki pe bana na biso te lelo yo to koyo kotika ka bango bakene na zamba te tozwa ba gants tokende pembe na bana na biso tolakisa bango bolingo toloba papa maman eloko ano salaki eza mwa erreur topesa na deuxième chance pour na to avancer parce que bano to botiawa toza na ba difficulté. Et donc au monde que parents qui ont mis kitisa et comme un peu c'est un peu rabaissant pour un parent qui n'est pas moi naïf c'est papa limbi sangai na ma mentalité o ya biso ya ba africain na nganti c'est un peu rare non? Vraiment en tout cas aux en a raison. Mais kota la qui parenté ta la perte yo kosala soki yo lelo lingi ko arracher mwana na yo na kati ya bozoba balobaka esengeli nini okoma pembeni ya mutu wana soko lingo découvrir mutamelaka diamba il faut kota na o infiltrer milieu ya bato diamba wana okoyeba bamelaka diamba ndeni ni po bimisa mwana no pe na kati ya diamba. Moi je pense vraiment que soki to longoli manto na biso wana ya ki parent manto na biso wana ya au se rabaisser osane loko ko perdre te parce que vie ya mwana na yo eza plus important que ba manto tozolata. En tout cas maman Denise sauf ce que ça lobasuka bande ko balandi na gansi comme ça émission liboso to zokende na kosuki sa yango et puis en attendant que bino bo comme la biso en attendant que bino bo réagir justement s'il y a des choses à rajouter par rapport à ce qu'on a dit aujourd'hui, n'hésitez pas à nous contacter. Notre numéro est au bas de l'écran, écrivez-nous et surtout je vous prie de bien vouloir partager notre émission de manière à ce que au balandé on les loté puisse la regarder. Maman Denise olobinde ni conseil asuka nakanisa pona kosuki sa na kopesa bino nyonso merci o bat bakota l'émission yo eza l'émission moko e kosunga biso na kati ya ba problème ya dialogue na bana na biso bo décourager te yo parents oyo kataki dialogue na bana na yo e mema mbeba ko na vie retard ezalaka te Bible le barnabiso vaut mieux la fin d'une chose que le commencement. Donc to banda lelo na kosala moi effort ya kozonge la bana na biso po to récupérer bana na biso. Na ndimi ke bana na biso pe bolimbisa pe biso ba mama na bino na ba tata na bino. Na ndenge to tika ki bino à part to zalaki koyoka bino te. Lelo yo to tonga ensemble de façon que to kende liboso yangwana na kosuki sa wana na pesi bino nyo so botali émission yo merci. Merci ya mingi ezalelo ko moko pe soko zaki na difficulté na bana na yo kominyo kama soni te mama tata zongela bana na yo pour meka ko sauver vie à bana na yo. En tout cas, merci beaucoup. Voilà, c'est par ces quelques mots de Maman Denise que nous allons achever notre émission d'aujourd'hui, tout en espérant que vous serez nombreux à nous écrire et surtout à nous contacter pour nous donner de nouveaux sujets à développer pour la prochaine fois. Merci à vous qui nous regardez et à très bientôt. Bye bye. Amen. Il y a un baba bescla. On aurait pu faire ça. Jean-Marie Jean-Pierre. Jean.